Naza mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebana kitoko koma mukondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yobolingo ebateli le Nazarien lipamboli oyo mona na katembeni mama kantelobi kolapye mapapu masopi mafuta tokokisi ena elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus le Nazarien. Oyo kabato basala histoire na Yesu na vida bango. Yo ce que je sais maruka zo kumbala ndeba biswana kaka n'esprit ou bien na misu makasi kaka boton Nzamba zolo banoke yebisa bana ngabolo ndaba biswa. Na moma wana nde na moni dauphin moka uti na droite mosusu auti na gauche bakota na sa boîte makambo ezoya donc eza yo lisusu te comme Nzambe nde azosala. Pour vos annonces, vos prédications, vos clips, vos vidéos et autres, il y a qu'une seule adresse. N'hésitez pas à taper www.lesnazarins.com. En ces jours, nous sommes en pleine promotion. Extra matraquage. Olingi promotion ya produit na yo eba na monde entier. Olingi actualité, Olingi visibilité. Contactez les Nazarins. 100% chrétienne, toujours vos amis. Bato bolanda kabiso de partout. Nous voici encore une fois na banda kunabino sans que tout toqué grâce à cette grande émission oyo bolanda kamingi oyo makabasali ya Nzambe oyo expérimenté lobo kwa Nzambe na bomo na bango et je vous salue tous bato bozala kaba balandi ankolo Yesu na site na bino ya les Nazarins www.lesnazarins.com et pas ma huile fraîche ezako kita elakisanu makambo ya solo tekate Nzambe oya bolingo Nzambe oya mawa Nzambe oyo alekili kolo apambola bino vraiment ko zapete ko changer seni to pour le lisusu eza makambo ya suka ndenge ndeko na zako yamba mosala Nzambe oyo ameseni koloba. Alors on a salué pendant la émission la présence de l'Éternel, la humble servante de l'Éternel, Tiffany Mokwa, la fille brillante, la présidente du Parlement céleste, la cheftaine du Parlement céleste, député quoi, hein? Boye ba ke yem tazo filmer émission oyo. Une fille bourrée de talent, vraiment, Kosakanate. Aïbi Nyon se sauf rien. Nzamba Pambolaye. Et n'a pas mis Jobsi Dionga, ancien Bogar, Jobsi, ancien Bogar, Oyo, Azan Abiso Awaï, Paza, Azan Bongo Peko, Azo filmé, vraiment Nzamba Pambolaye, pourquoi pas venir, et ben, Basso Azan Abiso Awa, fils chauffeur Nangaï, frère Timba, Nzamba Pambola Bango, la servante de l'Éternel, Passi, Nzamba Zanaye, Mamundi Nounous, Nzambe Azalanaye, famille Nangaï, Makela. Nzambe azala na bango ticket tout ça avoir vraiment en famille hein toi en famille Nzambe azala bango pourquoi pas le frère Carlos mutali koloba mingi hein matin bibi ya yambaka tout Nzamba pa mole mingi et na bénir pe ya Charlotte ya Charlie Indesbar c'est Rani fa marquer la scène lobby Nzamba pa mola bino et pourquoi pas na bénir wangai vraiment bénir Chipatoka li passe ya Tiffany Mokwa Nzambe azala Tiffany azala moko lelo azoka mama pa bénir azate et puis na bénir yangai pe hein oyo vraiment hein ma bien-aimée vraiment Nzamba pambola ye na Suisse Thérèse Loko Nzamba pambola yo. Alors ticket le lisusu bozala branché pa maté tozo yamba invité moko munene un grand homme de Dieu donne la bakili mbalasima mais avant de présenter bino émission moto oyo to yambi lelo émission na biso ticket tozo ngabongo na régie bati na biso clip moko ya cette grande fille cette grande dame parce que ça comme pe moi c'est à muto cette grande dame Tiffany Mokwa na élément moko ya album na sika pour être to savourer Kolos Masia 4 na cette Tiffany simanango to ko na plateau na biso toleka
kaka lolenge nazali mosika na yo nakokoka te koloe nakobonga te koloe nakozala te koloe yawe olingaka ngai osepelaka na ngai olingaka nga lolenge nazalaki lolenge nayaki ye oyambaki ngai mosika na yo nakokoka te koloe nakobonga te koloe nakozala te koloe tango nayebaki masiya te mokili epesaki nga bakombo ndeko oyibi ye ndumba ondemba ye ekomba epai ata na libota nazangaki tina baninga mpe bakima ngai bosoto olingaki ngai olandaki ngai osukoli ngai nangengi mosika na yo nakokoka te koloe na plateau na biso na invité na nga munene metika te na saluer susu mama Élysée Koloma Kusa oyo apôtre alingaka mingi set aibi ko lamba apôtre yoka suka alamba bien yango pambola ki pambola mi OK donc invité na nga yo c'est la déjà question encore on a présenté apôtre Okoko Albert Shalom Shalom papa pasteur Vincent Makela boni nzoto za malamu kola zobatela santé kitoko santé pepele to pambola toujours beau bien habillé élégant oh ils ont pas pour toi apôtre merci to zolanda yo ngana zolanda bino tala o bino bozo sala koto bozo melisa bana poto pema te kolombo eta apôtre bino kuna ndempe mboka matériel mboka sape apôtre biso tozo mekakaka kolanda bino mais pasteur oyebi na Kinshasa na zomona Kinshasa pe ba angle mususu poto etele matin na tikolo babuyiko tuka na zomona wa ba makamsu na zomona wa en tout cas na poto pe côté le matin mais ba toi so bomba nzoto apôtre po ya poto yo zo décourager sou batu o be yo lingi te biso toko bakuna yango zo bandengo na donc aka bilengi apoto bo liaka bambala bino moko Kinshasa so mata na ba angle c'est vrai. C'est à faire ici to bomaka mboka te nyoto ezama bete ezapela ba anglais mususu bakamozo tambola malamu. OK apôtre émission le kaki la fois passée au mona ki ngondengini moto ndengeni mais quand on peut s'amuser dans moi analyse ne sali une émission ça qui la fois passée te analyse nange sali malamu et nakanisa makambo ebele bomwana nanga en tout cas ezongisa inga mwa mukesima na eba bisika na uti bisika na zali pe bisika na sokende vraiment esuni nga makasi et je n'ai qui yoté tete jamais OK alors on peut pas te suka ki apôtre to koma ki pa oyo obeti shit libre si mo buleno poto po ero masola poto zala ki pamba et puis ne pourquoi so besoin de poto te et de besoin famille libabe apôtre alors yo linga ki veut lancer au relever défi il faut ngai penza mikili ene kaki ndegini ah oui tant na uti na lunda na commune na Kinshasa bo prophétie mo ba pesanga na lunda ke yo to moni osotea na poto et motiver nga lisu makasi en tout cas il faut kaka na signer il faut na kene ba côté wana donc tant que na so voyager na ebisi mutute ka petit frère nanga kombi mo na bakabela kinga na lunda tant na uta côté na lunda na teki yango na zimbongo wana allez na futi bien nanga ya Chaber c'est lui qui va vivre Chaber et me manga na gemena pona kota bangi na kota Cameroun na kota Nigeria vision nanga ezalaki Nigeria na Lagos na koma na Lagos bongo na banda koteya bongo sima na kenanga Londres voilà mais apôtre yo oza on a mon oza comme mobile ya bopikiliki
Parce que ceux qui aussi au lobby avancent au régulier sauté. Jamais. Retour est à la raté. Il faut qu'on ait un objectif. Il faut qu'on ait un kende, nasima, oyebaso oyokozonga. So dans nos comités d'échecs, les échecs qui étaient habillés à Kélimabe, c'est que ça on a lié, oyoba, ils sont kangayo pour qu'on bisika et signer le comité. Donc décision au Tchepa, décision au Poussani. Nous avons travaillé avec la décision. Si nous avons une décision, nous avons travaillé dans le mais ça, nous avons fait apôtre, ça la carrière, malgré comment nous mikiliste, loba ça la rien. Et ça a des défauts. Et ça maladie. Et ça malade. Et ça maladie. Et ça maladie. Et ça maladie. Maladie makasi. Et ça maladie makasi. Mutazolo bamiazo sale le côté et le ko azolo bate. Aotika la kawana, akangama kawana, ako avancer te, bambu la peso kende, tozo koma mibenge, tu peux de botika mokile otokufi, o sali pété. Okufi kana maloba, e baction te. Apôtre repousser tout ce que ça n'importe quoi. Il faut action. Vraiment, merci. Alors, apôtre, au petit match, on t'a dit, au teki carnayo, combine, on peut pas combiner ça qui est na top, hein? Souka. Alors, on t'a dit combine ce question yo. Est-ce que oye banaki na mutumoko ya sele que ba démarche soka na courage no moko OK ba mon ambassade sombi bien na Chabel OK na ambassade parce que c'est difficile peut ne pas apôtre. Vraiment na ba na mutumote aventure en tout cas nzambe kaka ndazo kambanga azokamba biso na kena sombi bien pour na kitana gemena na kota guadolite na kota bangi na sombi pe billet pas na juive pepo na kiti na gemena na kati sina ke guadolite zongo bangi na komi na bangi bitumbe kutinga kuna eska makambo na ngani tebe baki ya mwana bitumba ya guerre armée française na armée ya gouvernement époque wana alors bazo ba chasseur ezoleka bashari bimina balabala kanisa mboka mopayo komi lelo okuti bitumba place robata mesate Versa oyebi mboka te oyebi mutu te mais bitumba zoka vema ndenge masase ezolela ezalaki calvaire ezalaki pasi ezalaki mawa alors tokoti na masse ya population ndenge population ezokima bazokende na bazamba na bamboka pembeni bazolongwa na capitale na bangi na koti na bango mutu oyebi te bamama na bana mike tozokende kaka tozokende le vision et baby ma projet baby ma plan et baby na regretter les choses pourquoi na bimaki regretter ma casse mais apôtre na trop question moi curiosité ozo seulement monogoni na bangi baloba lingala na français lingala pelo tozo tobetanga noir lingala na français et quand même équateur lingala na français ba solo na bango sans problème. Bah ça qu'on repoussé parce que mon biso ba quinois surtout mingi biso ba congolais plus président ba quinois to linga pas so faux apparaître tout ça ba nini et là on a quand nous ala quitté mais kuno faut que ça mokilati ki quinois na yo longo liango oyi ba yanke biso kata to ba yanke rien so ba obimi no mona ko saka no yuma wakano yuma po kino kuta pe ba yanke pour mutuna mutana mboka na yanke donc ki yanke to sala ngo awa tanto bi magali banda oyo kiti ofandi na se po ba lo no fana na so fani na se ba lo ba no ki mimbangu o sala ni papa te mama te yaya te le kiti yo sala o sa lo monter poser la position à faiblesse. Merci. Sikoyo toko tasko na aventure na yo en route vers l'Europe. Et là, on a des facilités à apôtre. Papa te, maman te, mutumongo na poto te, kaka yo na nzambe. Na Yesu kaka. Mais on réussit comme appelle en Europe, on s'est imposé. Pasteur, apôtre, Okoko, Albert. Papa Vincent, pasteur, l'homme de Dieu, na bangi, babotolingai, bilamba, babotolinga mbongo, na ba rebelle, na tikali plat. Okaka plat. Pasteur, ngai na komi koteka cigarette na balabala. Na bangi ko, na cigarette na balabala na bangi. Voilà ce que bitumbe si tout ça qui est na frontière. La frontière bangi na Cameroun, to comme na Cameroun. Bon mukolo moko na ototeka ba cigarette na zongi na lali skaba ba jeune kino banda iko vanda to lali. Tant to lali wana na vision, na iko sa vision. Nzamba la kisinga. Nzete moko za na katikati ya mboka.
na likolo nzete wana bakanga bato lokola bataba na ba chaîne na likolo nzete ba jeune garçon ba jeune fille bakanga bango na ba chaîne donc il voit ezo yebsanga zwa machette épée mata katelanga bato wana obike na zwa épée na mati na nzete na komi kokata so na kati muto yala itaba tanga okoya ko mutu nazokata bana mona sutuki na okisi ko yebsanga musalo osala na mboko yango wana wana bangi na zongo donc na mbaimum entre Bangui na Cameroun ville moko ya frontalière wana na bandi musala nzambe wana batu na baptiser na mboka wana nanu na baptiser bango te depuis na bandi évangile batebele dimanche mo 30 personnes na so baptiser réveil au sakanate batu balamuki ba jeune garçon wana ka robeta ba dame ba kangama ba jeune fille kindumba alors nazo kanisa vision wana matana nzete katelanga batu wana alors réveil au sakanate na mboka wana to te évangile na ndenge moko au sakanate mukomo na vani kana kata permanence na monde des policiers baye ya ba camerounais ba singa tala yo sa pastenga bienga na pasteur ao to vani na biso na ba ser to so bondela ba singa balobi ba chef coutumier ya mboko ba yotala biso na commissariat balobi na yebisa yo sala 48 heures bima na mboko so bima na mboko te to boma oui lieutenant moko na joinaye ba biso toza police ya ao de ba chef coutumier ba yo so longwa ba biso na kimia nyonso ba menacer yo pete politesse ba futelanga bango moko bazolanga mutuka bakotanga na mutuka église ya accompagnanga ali na bimi wana na kena mboka mususu ya Cameroun ngaundere na komi na ngaundere pasteur moko ya mbinga kuna na bano travail na pasteur ngaundere atuka yo mona makambo David ngaundere ngaundere simana okene Yaoundé na capitale après Yaoundé na capitale na okena Douala na capitale na Douala na vandaki 4 ans nazo sala nanga vie normale et puis nazo bimanaki na sala ba campagne na l'église banda obenga ngai siko après 4 ans ya Douala wana nde na oswa décision na kende poto sikoyo à partir à Cameroun à partir à Cameroun mais nango toujours mamu kesima moto na nzambe tant badi ko teka ba cigarette zonga kisima obengwa kina yo to koma yo mona nzambe obeso ko teka ba cigarette ezaki pona circonstance ou comment circonstance ba porte nous soit bloquée. Elle commence à la société parce qu'après on s'en bon et la quitter alors to kana ba jeune garçon to kimaki bitumba o to utaki na bangi et donc to sala siko et le père sala yate to iba to boma non allez mwanda mamonga ale mukali zoa 2 paquets zoa 3 paquets allez to continue la ville ton autre qui sur la cigarette to tiki na sur la cigarette tant to tiki na cigarette wana pendant 2 semaines à Kanisi ndeska na cause vision wana vision de temps na cause des secondes à côté à 3 jours, tu as côté à 3 jours et c'est lui tu bandis comme ça ensemble. Merci Bandeko. Ce grand homme de Dieu Albert Okoko Oyaza Mikiliste net yo zolandangai ozoka litatonne saloni hein obi bato batambola na nzambe bazali. La princesse, bato batambola na nzambe. Oh ngai, nazala témoignage pombo moka landa kinga na 20h kota kingabwa. Wana na témoignage pena makasi te. Ozoka ba témoignage ngambe, yobi ngambere. Siko yo zui décision o quitter Cameroun, o kene poto. Voilà. Tokenam. Na zui décision, on a décision salaki ba pesi sur ba schéma. Tala bokobima boé na Douala, Nigeria, Algérie, Maroc. Donc après c'est sur le schéma, bah c'est sur ma caméra surtout mbongo toko bimanango, montagne mbongo toko bimanango, mituka toko soa, biscuit toko soa, mituka na biscuit toko kita, na ba mboka nyonso, tozu ba schéma, tozu ba plan nyonso. Allez, to démarrer. Vous avez combien? Toi là 5. Wana yo za ko la chef. Ngalo ko la chef. Yo za ka chef kaka. Chef kaka. Allez, toi. Mais awa na plateau na ngoza chef te ngana zo konzo quand même. Nous chef te. On va dire président. Ya parlement céleste. Vous en a sami beko.
Vraiment. Sikoyo bali ko conduire bato. To bando kende. Ah pas to suis mutuka mai bato boato to komina Nigeria. Nigeria mituka ba taxi papa biti na psela to koma Rabat. To koma na Maroc. Pour ce to komika na Maroc. To komina na poto. Voisin poto. Alors tomati papa to komina Nigeria to kotina Niger moyo ezakuna o eza moyité to komina Niger to traverser ce désert ya Sahara désert ya Sahara papa tika bon comme bisika mo vema boye bachaka ba croix o bande ko na bino batika la kia bakoka moyité désert to ka sango désert Sahara désert Sahara bibembeza kuna bato belé batika la kuna respect na bandeko batikala ba guerrier o ba koma kiti parce que ça la okende parce que basali milimo na bango pema na kimia ba famille na bango basala consoler ba iso ke mutu atikala moi ça tikala et moi ça c'est matikala pour ebele nga ko conseiller mutu te akenenzela ya poto ya makolo jamais ezala mwana ezala yaya ezala leki o ko ibsa ke pasteur pesa conseil na kenzela makolo na vanda. C'est pénible, hein? Vanda na Kishasa. Bamabali kufa, basi obala na mibali na bango. Bamabali kufa, babala na bango na banzela, babota na bango histoire pour sila. Bon à passer boti moete, ake ko bala ne ko te so gimi wa. Bokoti na pembongo ba meli. Poto soko lukiangwa wate en tout cas. So le bina kino lukango na ba Nigeria kuna en tout cas so sa sécurité malamu vanda. Est-ce qu'apôtre koko vie zaka na poto awa vie zate vie aller ape ndengo yo kutibiso to konda poto lo bien ngoti to na solo na ba frère to tamola na bango ba mituka na zomona wa bambongo bato ba osongo wapi ba mituka minene kutu ba yo moko lo bien ngoko to mituka biso zaka to awa bato poto basana ngote na ngote ya ba mitu bambongo bato ba osongo wapi na ba ya bambongo moko illégal pour au moins mutu osoma mutuka 80 000. Famille n'a gagné combien par mois? Babilo quand même Mundela Olandela Bino. Mundela Olandela Bino yo somi voiture à 80 000, voiture à 50 000, voiture dans mon âge, 30 000. Bon, l'acception fils de pays na yo. On soit combien par mois pour son voiture là bas. Mais ça n'a pas tout amour là. Et puis c'est belé. C'est belé, belé ya ko sakanate. So na poto ba Olandela yo. Biso tatoya awa, na ya awa. Mbongo msefuna bomba. Pour l'état autour na kina mbongo wa position si matin on a ozonga kuna ba convocation kuna ya na expliquer bon salaire ni nazwaka mbongo ni nazwaka pour na bima na mbongo bongo bongo soki par exemple ndeko Albert Okoko olobi bo na kena ngako bala mbongo na kena ngako bala kuna ba to loka kuna pona bima mbongo suka top 3000 3000 soki de chama même attends on go sale kama kamuna ya makasi au chama na banque au chama na banque est-ce qu'on a carte mais kobima lokola na mbongo boy on a bima na 5 000 jamais ba yebsote en Espagne en loi ne salarié 3 000 quand les babima na ozong ça 2 000 donc les camons de comment azo bisanga ki abike ba bloquer compte na ye aza solo et puis tant na compte sa mbongo wana na compte tam lokola ngabo na sa église ça légal ozo église ko na kombo na ngate ozo mona wana na ko cha mbongo na lingi na compte église. Mais la compte nanga personnel na ko cha bambongo niveau na te po ba convoquer nga na wapi na la ça fiche de paye mais entre temps bozo lia ba bifte kuna boza na cacho bien toujours boza pa na cacho bien contrôlé pourquoi ça bien contrôlé pour moyibe zalate. Ah bon? Pour moi, il est la télé, quoi, tout le monde là. Moutazo, il a 80 000 sur ma jeep moko. Papa moko epsinga lobby. Et à sommet le makangu na jeep à 80 000. Makangu na jeep à 80 000. Bon. Au moins, j'ai une fille moko tango na jeep à 80 000. À sommet, oh makangu na. Bon, bilo quand tu fais tout na, ozumbo mwana wapi. À sommet la makangu na 80 000. Jeep, on a ça la canine. À fonctionnaire de l'État va foutre combien de ce gouvernement comme on l'a dit à Makambouana et repère cette opportunité à Batunion Sobazoa Pavalia et non un groupe de personnes Balia Kakaka Bamsou Bassouflak. Donc Mundela Boula Penza apôtre moi égalité na vie sociale ezala. Égalité ezala. Ozala docteur nayo, soin nayo, médical en tout cas et ça accès pour na mutu nyonso
et ça te que groupe bato moko boye nde bazwa kaka ba soin bamsu bazwa ba soin. Ok, merci. Bamso bazwa ba soin donc apôtre Sikoyo azobeta aventure na asalaki pona kokoma na Espagne. Voilà. Naka toujours continuer. Merci na caméra woman. La princesse de l'Éternel. Yemokazo a double brassard l'eau. Asibi Cameroun. C'est une fille extraordinaire. Papa Coco. Un mot pour la maman Tiffany au monde azo sakana ba image. Tiffany sakana image. Olobani bona. Asa génie, asa béni. Ou ente de l'Éternel, Nzambe a pambole makasi koleka. A continuer ko sala musala na vraiment on est là pour na ko sunga musala oyo et que na ba niveau moko makasi niveau moko likolo. Na Espagne, à Paris, kuna tocha ba base, tocha ba maison, aso ba caméra professionnel pour na musala nae vraiment c'est une bénie, c'est une femme puissante. Ok, nana moni yo tout ça premier ambassadeur les Nazaréens comme en Espagne. Il faut les Nazaréens super comme en Espagne, ça ça bien. Alors on a to le après mais ceux qui peut osa na posa à soutenir mission oyo osa na posa à soutenir site na bino oyo ezo faire découvrir bino ba batu oyo ba sala li solo na Yesu. Pe masola pamba te, masola kilo apôtre. Et ce osa na mutema malamu ya ko soutenir biso. Soyez les bienvenus, et ça m'a bêté, Bengaga Gabiso na numéro 1, et ça affiché, Okoyamba la princesse, Okoyamba ça, ceux qui donnent, ceux qui cadeaux, ceux qui n'y n'ont pas c'est route à mon thème na yo. Au moins, absolument, tu raté, mais toi, non, ça, quand tu ça, la rappelle, et pas Yabatou. Moutamite Mamalamu, Asa Lango, l'apôtre Albert Okoko, a outé tout justement. N'est-ce pas? Pour soutenir le site Nabiso, vraiment, et salut, Biso Malam. Alors, apôtre, aventure que des potes Sikoyo et Bandi. Et Bandi. Aventure que des potes et Bandi, pas Tobimat, dans le cas désert. Na désert, Batuazo Koufa, Obi Pasteur, Makila, et Zobi Mangana Zol, na désert. Pona moi. Et Zobi Mangana Matoui, na désert. Pour Sonanga, Yanzo Tezoko Katezo Zika, na désert. So ina chema bongo boy makila na zolo boy makila moi papa nanga moi meto bunda titokoma tokoma na Algérie tokoti Maroc na Maroc to bani musala nzambe na pesi église à Maroc mbote pasteur Nico na pesi mbote samba pambola yo bosala musala ya nzambe bien to bosani binote na bana nanga oyo na baptisé bango a qui garder des corps ya Bobila Dawa. L'église nanda kuneto tisa l'église pasola ebele ya Bobila Dawa. To batiza bango. Ba mama oyo basale kolatisa Bobila Dawa, ba mama na biso, bana mususu famille mususu Bobila Dawa, to batiza bango so bazomona nga na pesi bango mbote. Wana tang Bobila Dawa za na Maroc. Ah na Maroc. Wana si balongwe na pouvoir. Ba comme na Maroc. Voilà. OK. Voilà. To pesi bango mbote na kombo na Yesu. Mais comment est-ce qu'au jour à départ? Nzamba solo nanga kefuna kende poto. Alaxinga nzela na okenango poto na bunda na nzambe pona linga ki kokene nzela na te parce que tosomona na ba télévision ndenge batu bazokufa ndenge batu bazotikala mais na linga ki te nzamba tali sanga ndenge nazokene na poto na bino isa soni nga pasteur nazokamba batu boye na kende na nzela ya boatu ezala tate baninga bakena na avion baninga bakena ba avion na ba bis bongo ya ngana kende na boatu papa ezala ki facilité. Et facilité, du jour les kokaki, na ebisi bancien, bakambi, autres travailler na bango, na bien tout kangonga nanga ya okene pote koki. Il faut na kene pote batu ninga na moyen ninga bina okene na boîte, ba boya babi wana kubosana, to vanda na yo awa, parce que yo somo na télévision te. Osomona tenenge batu basokufa, osomona bambongete, osomona bibembete, osomona baboîte tenenge mayezo bimisa. Bongo yo kende te to boyi to zangayo na epsi bango na lobi nzamba yebisa kinga kena okena nzela wana pe na okoma ala ifuna kende alors ba insista kite pour nazala ki déterminé nazala convaincu nazala ki décision nanga de que funa kende to sala boato yo pe sa potre vraiment to sala boato yo be ko sala boato sala pe mungala te yo ko sala boato ngondegeni yo ambitieux hein tout ça la boîte mais ça la boîte tout tikalite boîte yo bino mo bosali tout ça boîte baba ya papa na zo pesa ko forme boîte ba marocain tout ça la ina bango ba marocain ba mabaya ka bo pacha na se a colonne betango boy kangisa ngo boy tozo sala ba boîte ko est-ce que yo be ko sala boîte na éviter
c'est la boîte tout. Mais nanzela ndenge nalobaki okoye kola nyos. Vraiment. Kola nyos. Ça la boîte tout tchaba peinture, to tchaba peinture makamunyo surtout a ekoki ya botini kona na mai ezokota. Soma ezokota bo refaire ngo lisusu. Soma ezokota te a ekoki. Bo proclamer ce qu'on joue pour vos voyages. Et là, qu'est-ce qui s'est passé? Jour wana sikoyo, il faut botter la climat. Botala ceux qui maïsa bien, ceux qui maïsa mabe, ba o ba ebi mar ba mer ba oyep sabino. Que non, a mikolo maïsa malamu. Boko okende. Ah, lobi na butu to kende papa to mema boîte. Na 6h du matin to. Bo simbi yango bona mabo. Simba ngo to mema. Pam tina plage. To comme faire na plage to tie boîte na mai. To ki 17. Ba to bando matati. Ngana o matamuta suka. To démarrer to kota na mai na moi na ba 6h du matin mai ça na bien ba mbonge ka mike to démarrer to comment okende pasteur avant le na lingi nanu neuf sabato bon garder souffle na bino hein ko changer chaîne to garder souffle na yo oyo ka babilombe ya kondima oyo ka bato basala histoire na Yesu na vida bango vanda wana okoyoka apôtre tous les cas to bana okende to kende bien mais comme na moment moko bo mai komi komata mbongi ezokita na se ezomata ezokita de ce que subino na boîte et memi bino et ça dit angle boy boza na boîte bozo tala mai musu na se bino likolo biso likolo lokola na moto ebi na moto soko pumbwe ah oui ozotala na se simokiti ndenge mai ezomemba biso papa eza blagite bozako vivre liwana bino les dernières minutes abomo inabino parce que gaffe moka ya moke boza renversé et c'est est-ce que vous avez nagé bien na ibo nagé te ah na ebi mai te na banga ku mai koleka ata ba batemi na pesi na océan Atlantique na ba pasteur bazali lokunda mais quand au cause kana moi mai mokebo pour baptiser bango bimi on va pas rencontrer là-bas aussi donc na ebi qu'on a jeté na banga na mai to kotaka mai pona musala nzambe et non pona osaka na mais mai wana donc suka mai tomboki papa bato nyonso bakomi kolela bo eskisenga bana bato alai na bango baza ko uriner wana donc isomo bato nyonso bakomi kolela pona nito yaki poni na yoka kimi ba conseil ya ba pakate vraiment na suki na zala kateti ya mbalonde na suki papa na komi kolela na moni pe na suki nanga na suki wana kanisa ba parente na kanisi bato kanisi papa kanisi mama na komi ko kanisa berer ni na sala masumu ni na sala pour la toubela pourquoi la souffrir kabo pourquoi na souffrir bon de makambo comme yelange belé mais comme na moment mo boye na matina mutu ya boîte onde boîte ya lakati oui na matina mutu ya boîte na tomboli maboko na bando sambela na ebisi nzambe na salela yo depuis Afrique depuis Angola depuis le sud africain tina nord ya Afrique. J'étais servi, j'étais honoré, j'étais obéissant. Na sala nyo surtout yo senganga. Na sala yango na exécuta yango. Na tiki na bamboka na nyo surtout na l'équipe église. Na tiki bato bazo sale la yo. Nzambe nyo surtout yo ba ina sala na sala. Ba cimetière ezate na Congo. Ba cimetière ezate na Cameroun. Ba cimetière ezate na Maroc. Pour na na maladie un jour famille nanga nazoloba na tongol maboko ba ya kotala te bemba pamba donc salaire ozofutanga siko yango nzambe nzoto nanga ekoma bilei ya bambisi alléluia salaire ozofutanga yango soki sa mokano na yo zwa molimo nanga limbisa mabe nanga et puis zwa molimo bato naza na bango na pesi yo merci oza souverain kombo na yo ekomisama papa na kiti mutu na sema ya miso kitinga na zongi na sima bisika to sala ya c'est quoi apôtre tant yo zo sambela réaction ya ba sœur bozaki na bango boni ba sœur bazaka ba peureuse et puis na réaction ba frère bozalaki na bango ezaki ndenge ni bazo pekisa yo to bazo accompagner na prière bazo lela po et comment qui sauve qui paie
On n'est pas prié, mais vas-y, on est dans la sauf qui peut mutu na muta sala siko yelo kalingi mais yo te proposé bon que boke ne kuna parce que yo ba mona ki yo tagi ba on erreur apôtre. Ah oui. Gwane commandé misa pikate ce qui était papa ça la facilité Vraiment. So vivre la dernière ère na bino ba dernière minute ya bomo ina bino na kata mai wana malili okoya wana en tout cas on a la chance tata 2 minutes pas moi ya vivre. Mai ya ba pepe nzo mer bero ba benga mai. Sakana mai me mai wana te. Sakana bimbale au fleuve, sakana ngoma ya kalamu soki me mai wana kosa. To ezodindisana ba bato minene. Osko ya biso ya 17 personnes. Somo monter à table nyati monter ba mbonge tango ezoya. Tango nyata monter est perforé. Mbonge. O esa bitumba mbonge na monter. Soki mbonge esa koya, soki bo nyati. Monter wana faut buka mbonge wana et perforé yango pour boleka. Donc ce qui mbonge l'équipe et l'équipe na makasi mbonge mbonge. Est-ce que tu peux faire? On est dans Nzambe, Nzamba yoka, Nzamba sunga, na siska kolba amen. De la moni na katamai, bambisi ya mileni mabenga ba nofe. Babima 12. 6 na droite, 6 na gauche. Na yebisa ko tsero tozalaki na yo. Na bitele matala makambo nazomona na mai. Ba dauphin na ona mona ba bisa mileni bomo telema omona intervention ya Nzambe. Écoute le bino. Pasteur biso na ba ipo ba mena biso. Ba bisi ba ipo ba lia biso na biteye. Nous avons une conviction moko et pas Nzambe que non, bah pour na ko intervenir, bah pour na ko protéger biso, bah pour na ko battre la biso. Intervention ya Nzambe et yeba na papa. Et ça la connexion moko, relation moko, secret moko ya mutu na Nzambe. On sentir que non, la présence que je sens, que je ressens maintenant, c'est la présence de Dieu, c'est le moment de Dieu. Et puis sur ma kasi, et puis sur ma elena tele ni ba bona komi ko yebisa bango bolia. Bomela okukufa te mutu aotika na mai oyo aza te tokoniata mabele ya Europe tokoniata mabele ya poto tokokoma bamama bazopepa bapapa bazopepa bambisi wana babimi 6 baza koakompanye biso rero na bambisi wana misio ya bambisi wana ezala ye nini soki mbongo ezoya na loboko ya droite bango baza kotelema mpo babinake batelemi bapumbwe bakiti batelemi bapumbwe bakiti Basa bongo pour nani? On dit pas distraire biso. Balongola kobanga tolai nango. Balongola kobanga tolai nango et puis va protéger biso na mai. Ko mai bana ikoya mabe. Mai wana soki beti boîte. Pa ndembata. Au mona boîte ko basuka. On se beti 3 fois et passo li boîte ali mai côté même. Donc ba biso ska bana protéger biso. Donc bazo protéger bino pona mbonge ebeta binote. Donc soki mbongo ye olebeta boîte ebeti mabisi wana. Protection ya kosakana te 6 ya minene na ngambo pe kuna ndenge mo na gauche na biso na droite na biso donc on dirait escorte et puis mutu moko ayo yebisanga na poto que so moni bambisi wana ba apparaître c'est que bambisa mabe ba mandai ko ya basala bino mabe ko bambisa mabe ba yaka ko ba reke so ba yoki makelele wana ba ye bako beta watu bapumbusi yango epanzi yango ali kwa mokita bapanzi bino siko dauphin na requin babundaka requin abangaka dauphin ah bon siko dauphin ali camarade ya mutu mais requin ali ennemi ya mutu dauphin siko nde camarade ya mutu so ba dauphin babimi eza pour la protection mais so ba requin baye wana boleli sikoyo bareke ba dauphin wana bazaki ba dauphin normal ou bien ezaki ba ange Nzambe ou bien ezalaki ba être moko mystique c'était quoi tout apôtre c'était quoi vraiment ngai loko na mona ki c'est comme si mon Nzambe asa Nzambe akosolo na mbisi akosolo na niama ninga solo la kina Balion, Balia, Daniel T. Le Kinzamba Zanzame. N'a sa convaincu qu'à ce moment-là, qui n'a pas mis wana pour protéger les Gabatouan. Pour protéger les Gabatouan. La vie de celui qui est bon, les Kanamai. Zindate. Amen. Bon, les Kanamoto. Beaucoup zika. Te bon Zamba, qu'on peut sa mitindo na mai. Zamba, qu'on peut sa mitindo na bambisi. Pour basa la bini babeti.
alors namona protection ya nzambe bolingo ya nzambe na bomoi na nga d'une manière impressionnante spéciale po eza na babolingo soki nzambe alingi yo vraiment olakisi so bolingo na ye okopalpe yango okovivre yango ke non oyo eza mpona c'est pas parce que je suis digne, c'est pas parce que je suis saint, c'est pas parce que je n'ai évité, n'a parfait, de la zone méritée à monter. C'est la grâce de Dieu, c'est la miséricorde de Dieu, la compassion, la clémence de mon Dieu. Donc, et ça pour la œuvre n'engagé, et ça pour la action n'engagé, et ça pour la maouanaye, et que ça mi pe la ninga na mai. Ce qui est la question malobate pour Moussa Nzambe. Aucun coïb ça va chrétien ni bazolanda yo oyo batela kamaloba nzambe doute que Bible ça histoire mais ça la réalité parce que biloko bino bo vivre soko tana histoire la dernière ndenge moko na ya Meshak na Shadrach ndenge moko donc est-ce que makambo solo mais ça et ça vrai apôtre nino koloba na bato bazolanda yo que on va dutaka na maloba nzambe que ça ba illusion yo se tient na kati na Bible et ça li makambo salama et ça ba réalité vivante oyo pe ekoki kosalama na bomo ya mondimi nyonso oyo pe ekoki kosalama na bomo ya mwana na nzambe nyonso ya mosali pa nzambe nyonso abongwanaka te bible elobi epai na ye changement ezali te epai na ye mbongwana ezali te ndenge asalaki lobi na Daniel na Meshak na Abednego ndenge mpe akoki kosala lelo na bomo ya basali na ye ndenge pa kosala lobi na bomo ya bana na biso soki nzambe akontinue yango alors nangi na invité yo opesa kondimano epai ya nzambe otalela nzambe oyo amimonisamaki na bomoi na nga na nzela ya mai aza na bomoi ekoki kosala mpe kati na bomoi na yo na libula okoti nzambe akobimisa yo nzambe aza na bomoi apamboli bomoi na yo amen sikoyo bambisi bazoprotege biso bambisi bazoprotege biso alors ntango bambisi bazoprotege biso nazwi makasi ntango nazwi makasi nakomi sikoyo koyoloba na bandeko bani papa tozoyeba te bisika touti epuis bisika tozokende na bisika tozali mai eza monene la mer c'est un monde eza monene oyebi sud te oyebi nord te oyebi te bisika bozali nazo mpona kini bato ebele babungaka bato ebele bavoyageur babunga koma mai esili bango ya komela biloko ya kolia esili bango carburant ya moteur esili alors mai ekomi komema bango alors bakomi kokufa moko so moko akufi ale bamosusu bazwi babwaki soki okufi bazwi yo babwaki so okufi bazwi yo babwaki tozomona bahistoire wana na poto ti baya korepeshe mutu moko kaka kpoyani na mai bo baye bazwi yo na hélicoptère bakenda ye bwapi baninga banda okufa to obwaka bango oui bon otambola na ebembe na mai na kata bwaki baobwaka yo alors soki toyebi nzela te toyebi bisika touti te toyebi bisika tozokende te na moma wana nde namoni dauphin moko auti na droite mosusu auti na gauche bakota na sa bwatu to bakoti na sa bwatu babimi na liboso to babimi na liboso nayebisi marocain wana okumba landa bambisi wana yo siko so marocain okumba landa bambisi wana kaka na esprit ou bien na misu makasi kaka boto nzambe azoloba noke yebisa bana nga bolonda bambisi wana papa concentration kaka oyumaka monsieur Zoya donc eza yo lisusu te comme nzambe nde azosala Aujourd'hui je me suis décidé de ne plus jamais reculer, de savourer l'amour du Père, de savourer l'amour du Père. journaliste wana ntango nazoteya abimi na ye kokendaka ye lobi nango na ntongo le lendemain ebimi na bajournaux ya Espagne alors ebimi na bajournal Espagne paster moko aye asombi journal na kati ya journal wana amoni foto na nga atangi mpe lecture wana elingi koloba nini arelate histoire na nga que ce monsieur que vous voyez aza pasteur aza congolais auti na Congo aye na nzela ya mai alors le ministère intérieur d'Espagne lokola akotaki sans document sans visa sans passeport
ministère intérieur et refoulé. Alors toza kosenga na ba organisation surtout ya malamu on va reconnaître un geste pour que ces messieurs ne soient pas expulsés de notre territoire. Alors pasteur Otanga Tangi a okiva molimo na Nzambe lobi bimisela mutu wana bisika zali a memi journal na ndako na ye baza kolia na 12h molimo na Nzambe zo bisika na bimisela mutu wana na ndako na ye. Alors tellement ça là qui dérangé à partager mon amour sinae mais tala na solo journal na tongo mais nazo la la te nazo pe maté bazo ebsanga na bimisa mutu na ebiete. Alors moi sinae ndalobaki benga mututel benga mulinga hotel bongo ye ayebisa onde ko sala po mona mobala na bima abengi ba camarade na ye abengi na avocat moko ba ye wana nde bazu décision balandanga na boloko tant ba esko na boloko ngana zananga na cellule na monka des policiers baye babenga ka pasteur po baye bayingai nde to na hotel ya ko pasteur qui a de la visite visite ngana utokoma na mboko yo kaka lobi ya Nayebi mutu te. Nayebi mutu te visite ngwe utuwa Mutu pa yebi ngai te. mutu pa yebi ngai te. Non, tu as de la visite batu baye au local bafungole na porte batima bakaka parce que c'est la prison. Alors tant ba meminge pa na bango na tala liboso boye na moni 3 personnes. Apôtre omoni 3 personnes. Et ça mystère hein. Mystère. Et ça mystère. O pe bato ba eloko baki ko sala oyebite. Baika ko visiter yo. Alors bandeko to suki wana na deuxième partie ya ni na bino na 3 personnes o ba ko tala l'homme de Dieu apôtre Albert Okoko oyo kalabo on a pese mno komone kala boyebi yango mais sikoyo nzamba changer ye nakasi wana na nous vraiment à côté na bunzambe na nenga za lobo été mais nzamba zota moine déjà. Donc 3 personnes on a à suivre qu'est-ce qui s'est passé na émission ezako landa kozanga te olanda ngo poete ozala édifié. Je vous assure bato ba mona loboko nzambe bazali bato batamona nzambe bazali bato ba yebi nzambe ayebi bango pe ba yebi nzambe bazali. Alors pona lo basuka na zopesa apôtre afopesa bato ba mbote soko tali caméra na yo mutu moko za décourager mutu moko abandi bilobela mutu moko abila tiki na ko sambela apôtre yo tak apôtre de Dieu osana ministère apostolat osana parole onction okoloba na ndeko na za ko se décourager azolo ba biloba loba nini tak apôtre est-ce qu'il a vivre comme yo vivre Vraiment na oyebsa onde ko na ngai to ina biso ko perdre biloko nyonso to mais to perdre espoir te ko perdre jamais espoir confier et pas nzambe nzamba ko sunga yo nzamba ko kangola yo. Je t'encourage naza ko animer yo otelemisa mutu obelele pa nzambe nzamba opambola yo nzamba osunga yo. Merci beaucoup. Merci wana ezali bongo maloba ya moto na nzambe apôtre Albert Okoko je crois que kosuka wana mende mbalo apesaka bato bambote o bakolanda ye na mbonda Dieu bayebi soko saluer ko sele banani. Oui, na pesi mbote na bana na nga na Espagne kuna on a sokamba nzamba pambola bango nzamba sunga bango pona bandeko nyonso to bayebinga na o bayebinga te na tiki numéro na nga ya téléphone oui. ezali 0034 632 634 277 bobenganga ou bien osana visite na niveau ya Bilbao ou bien na niveau ya Madrid to Barcelone okoyiko mata na Bilbao to yambayo osana ndako na yo to pamboli bino na zongela numéro na yo numéro nangi ali 0034 pour na bandeko basali banda 632 634 277. Voilà, ça m'a pas mola bino. Adresse Tosana Balabala Padre Laramendi numéro 2 local 4 boîte postale 48 0012 Bilbao Espagne. Ça m'a pas mola bino. Merci Nzamba pambola bino apôtre apesi déjà ba numéro na ye nyonso benga na ba numéro me ko déranger été benga ye soko déranger na makama molimo ba propose na yango olingo partager ye olingo partager ne pardon olingo soutenir ye mais ko benga pona te ko zolo na yo o matoi na yo o ni neto la tona kitoko te hein parce que moni pe biso batoto sole kana ba na ba site na internet apôtre buso ba pe za mwa mingi or biso to ba na nzambe to zo ko kota banda ko bino pona biloko wana te zo ko kota poto partager na bino expérience na biso dans le Seigneur
yo tongo pe d'espoir ozo pe espoir lokola ndenge apôtre Albert Okoko makambo lekeli ye na bomwe na ye nzemba ko selo yango za bota pote ça bon. OK kona pambola bino na pesi mbote mingi na baba so landi biso et pas Tiffany Mokwa oyo azali bongo camera woman yamta filmer émission ba ko bandeli kino suka job si l'ancien bogar abetina no moi skent kuna azopema donc la chef de parlement Céleste Ptasimbi pena ba minduki yamta filmer camera woman nzamba le kono pambola yo oko ça même attends na TV à France hein oko ça parce que elle est capable quand même capable compétente. OK alors to comme la sur pona lelo na pesi mbote mingi et pas Barbie Mondele ma bébé akoko to bakala mingi te Bénédicte Chipatoka mwana wa Nzambi sans oublier ba ebanso batona bango na famille na ngai fa makela et na pamboli pe ba servant de Dieu na pambole bango pe so ina pesi mbote ko sala mabe mingi yo moko yebikaka Thérèse Lokofe Lokwa Nzambe ezala ko la moko la Tiffany te mais yo Lokwa Nzambe aleka na ko pambola bino Sunda Henriette na poto Nzamba pambola yo Sœur Florence Sœur Lauriane babose belé na poto Nzambe apambola bino ceux sont misongélité toko telemana invité na ngai lelo penza po toko sera la caméra woman azo apena sondeke toko bima bravo to kotiti na ndako ceux qui sont misongélité de tokutani très prochainement ne mission swasika et le mona c'est na moto na Nzambo monene l'apôtre Albert Okoko oyo azabongo na biso elongo de na zape kolongo la nini na yepo bongo na brake to zapenda ko kende mission esuki ku changer chaîne té Azamwana motote o akosangai abongwani pete